de mort au Congo. Ce n'est pas un slogan, ce sont des vies humaines. C'est pourquoi nous sommes là aujourd'hui pour manifester notre mécontentement. Peuple congolais, ceux qui tuent les lois, ezali po toye kolakisa bakanda na biso toye koloba ngata mna nango zwaka ka ya sika ba peuple congolais tende tozaka mikie on dirait toza mokie nzoka toza mboka tala bato ebele Belgique bozo welela sika bofandi kuna boyeba ke Belgique bino bato botonga ngo na mbonga Congo. Mais bozo welela Belgique ko welela mboka na bino. Mundela azokenda Congo azoganye mbongo azokoma riche. Yoso ya bando sala 10 ans na lokoma kutata nani ata millionnaire apambo komite. Peuple congolais mawa Peuple congolais mawa. Car au fond là YouTube kuna robele la ba YouTube na be mission. Lelo toyo liboso ya ambassade ezali République démocratique du Congo ezali mabele ya bakoko na biso. Bino bato bozali kosala na ambassade ya République démocratique du Congo. Boyoka message oyo okoboke de kotindela Félix Tshisekedi Tshilombo na partenaire na ye Hippolyte Kanambe na ba architecte na bango Paul Kagame na comité international oyo bazotinda bango na Congo mpona koya kokoma bakongole. Lelo toye komanifeste liboso ya ambassade mpona koyebisa bino complot oyo ezali kosalema contre mboka na biso oyo nyonso Hippolyte Kanambe akokaki kosala te na 18 ans ya occupation oyo asali naye kopesa lelo Félix Tshisekedi oyo akoki koaccomplir kope na bango oyo basalaki. Toye koyebisa bino ke minembwe ekotikala minembwe etikala ata kozala mokolo moko te mabele ya barwandais. Toyoka moko ata mokolo moko te na mokili oyo tomibenga baluba congolais to tomibenga bakongo congolais to tomibenga baswahili congolais oyo ezali vocabulaire ya sika boyeli biso na mboka ya kobenga bato wana soki batusi congolais. Na Congo etni oyo atusi etikali kozala te, etni oyo atusi ezali etni oyo ezali na mboka ya Rwanda. Yango toye koyebisa Félix Tshisekedi yo na bato na yo nyonso ke biso bakongolais tokotika ata mokolo moko te minembo ekende. Epi tozali kotala bino na liso makasi toyebi ke bozali kobombela biso mpe oyo kouti na Tanganyika esika wapi botie Zoe Kabila. Mais mpona minembwe félicitation na bakongolais nyonso barépondre na appel ya lelo, félicitation na bakongolais nyonso oyo barépondaki na appel na République démocratique du Congo mobimba mpona kodefendre mabele ya minembwe. Yango tozali koyebisa bino bato bozali kosoutenir occupation bato bino kosala administration ya occupation boyebisa Félix Tshisekedi na bato na ye ke biso bakongolais tokosedaka ata mokolo moko te 1 metre ya mabele ya Congo na barwandais bayaki na mboka na biso toyambaki bango lokola toyambaka bato nyonso oyo baza na frontière na Congo. Tomona ata mokolo moko te biso oyo tovanda kati ya Belgique en Europe todeklare ke matonge ekomi ya biso parce que toza na monopole ya biloko na matonge. Alors tozali kosenga na population congolais bisika nyonso bozali, soko ozali juriste, soko ozali policier, soko ozali na armée, soko ozali civil, soko ozali ouvrier, zwa ba responsabilité na yo parce que mabele ya Congo ekotikala mabele ya Congo ezali etieni oyo Nzambe apesaki biso eza mpe na devoir na baobligation na biso mpona kobatela mabele wana. Soki bokei na biso na lolenge wana tozali kopromettre bino ke tokokotela bino na ambassade oyo. Bolinga te ezali mabele ya bakoko na biso ezali mpe ndako na biso. Lokola Hippolyte na ye na Félix Tshisekedi
et puis Tshisekedi alobi que non annuler ordonnance wana banilaka ordonnance verbalement te topromettre bino bolinga te soki boanile makambo ya minembwe te soki bozwi baresponsabilité na bino mpo na minembwe te biso bakongole ya diaspora tokoya kokipe ambassade oyo par la force toujours bokoloba keno boanile bornance ya bino ya minembwe yango tozali koloba na bino banda mokolo mwa lelo boyebaka ke boza na kebakeba te tokokota bolinga te tokokotela bino na kati ya ambasade oyo mpona kolakisa bino keno tozali content te mpona makambo ya minembwe ata makambo ya Tanganyika tozali kotala bino na biso makasi Hippolyte Kanambe zwa mutu na yo Félix Tshisekedi boyebisa ye keno makambo ya minembwe wana aretire yango parce ke na minembwe mutu boke koinstale kuna soki burumese wana azali ki mpe azali nani mpe koleka baburumese nyonso ya Congo mpona bakende koinstale ye na ministre ya défense bakende koinstale ye na ministre ya décentralisation bakende koinstale ye na ambassadeur ya États-Unis bakende koinstale ye na ambassadeur ya ONU auprès ya Congo ezali kolakisa telushe moko ezali wana na bino bakongole bozali kwana ambasade mpo kosenga baviza oyo mpo kotunaka mpe bandeko na bino te mboka ezali kokende bino bokanisi boza na mboka mibale tozaka na mboka moko wana oyo tofo tobundela yango ntina dernier goutte ya sang na biso yango tozali kosenga na bakongole nyonso tolamuka totelema lokola mutu moko mpona kodefendre mabele oyo bakoko na biso ingeta tala makambo Asi tokandi na yo sikoyekamitumu na yo omoni bamituka ya polisi ezongi tokandi na yo tokanisaki ke tolakisa peuple congolais bino boya na kini azalaka na pouvoir te biso bacongolais oyo toye kokanga ambasade tala bambila bango batondi toye kokanga ambasade yango bandeko boya mpe na bandako borejoindre biso la lutte continue le combat continue ingeta tokolala tokokanisa minembwe tokolala tokokanisa minembwe balimaki bateka minembwe balimaki bateka minembwe tokolala tokokanisa minembwe tokolala tokokanisa minembwe balimaki bateka minembwe tokolala pokokanisa minembwe balimaki bateka minembwe balimaki bateka minembwe tokolala tokokanisa
ont violé, ils ont pillé, ils ont tué, ils ont vendu. Les minéboués, c'est Kagame. Nous demandons la décision, la pendaison, l'immédiat. Venez voir, venez des assassins au Congo. Si c'est que des assassins au Congo. Il a négocié avec les diables, le Kagame, le Rouberois, le Moïse, le Kagame, le Museveni. Demandons, nous exigeons la démission dans l'immédiat, les exigeons sa démission. Venez voir, Tshilombo assassin au Congo, Tshilombo assassin au Congo. Il a tué, il a violé, il a pillé, il a volé les Congolais, les Aïrois. Venez voir, Tshilombo assassin au Congo, Tshilombo assassin au Congo. Il a tué, il a vendu. Le Minembwe, au Rwandais, au Kagame, au Rouberois. Venez voir, Tshilombo assassin au Congo, Tshilombo assassin au Congo. Il a tué, il a vendu les Minembwe, les Kagame, Paul Kagame, nous décidons la démission. Venez voir, assassin au Congo, Tshilombo assassin au Congo. Il a tué, il a vendu. Minembwe, au Kagame, au Kabisi, au Chiwere, au Kagame, au Sanguinaire, au Rwanda. Venez voir, venez au Congo, l'assassin au Congo. Il a vendu, il a tué le Congolais, les Minembwe, Rouberois, Ingeta. Tokolala toko kanisa Congo Tokolala toko kanisa Congo Tokolala toko kanisa Congo. Filmez la photo là.
bandeko na ngai lelo mbote bandeko na nga lelo na ye na ambassade ya Congo mpona kobunda ndaloba milembo n'est pas à vendre ndeko na ngai moko akongola bala mundele lokola nga ayebisi nga barwandais badeside bacreye bacommune na Congo parce que Congo tozali na bacommune 24 eza ebele te toza entassé yango bango badeside bacreye minembwe comme ça, la commune Moussousou. La commune non. Minembwe est la commune Nazaïr T. Jamais de la vie. Parce qu'il y a Congo, tout ça, il y a 24 communes avant. Il y a Congo Nabiso. Puis, il y a Poto, tout ça, il y a école, il faut dire qu'il y a 24 communes. Makama Minembwe existe pour la biso. C'est pas possible de créer, soit disant ma commune, tout ça, la besoin de la communauté, tout ça, la besoin de paix. Bobi Malaba Rwandais qui se dit Kaname Kabila, Bobi Malaba Congo, comme ça, ils se réfèrent. Congo n'a pas 24 communes, n'a pas de Messana, 24 communes, n'a pas de Yebi 25e communauté. Mine Mewana, Eza Ba Congo, Eza Bazaï. Ngala Kenera na l'île de l'école, Eza qui Bazaï, Eza Ba Congo. Moti Kabiso Félix, Bimana Maman Lombard, c'est comme ça tranquille. Parce que voilà, les bombes, comme côté on comprend. Tous autres, donc, ça va carrément d'habitude belge. Tous autres, que le Sénégal a identité à Congolais. Comme ça, plus ça, nous sommes là. Vous voyez qu'il bien. Ingeta. Il y a l'église catholique qui paye. Bango Bebaye, la silence na bango, le peuple a poursuivre bango. L'église catholique, à Zambatoyo, le peuple en danger. Et ça, le parti politique, la classe politique. La médiocrité, la classe politique congolaise, toutes ces médiocrités à opposants, cause le peuple, manipuler le peuple. Or, pour la relibérer Congo, ça ne coûte pas beaucoup de milliards. Les opposants congolais, pour arriver même quand on a 1 milliard de collier, ça peut pendant Libanda pendant 2 semaines. Et c'est facile à rebenga la Kabila, l'occupation à Félix, Bilo, Kabila, le ministère, tous les ministères, c'est Kabila. Il a nommé jusqu'à Félix Tshisekedi avec son dû président de la République. Les opposants politiques congolais, ils sont protégés par l'État congolais. Il y a un calme, pas manipuler la conférence, la table de négociation, n'importe quoi. Nous, le peuple, on sera souverain. Il y a un préparé l'organisation pour le coronavirus. Il y a un Congolais, nous avons déjà perfusé la chloroquine, nous avons trop. Donc, moi, Corona, vous affronter les athées, il y a un autre défendre le Congo. Ingeta. Mais toyeka koyebisa yo ke mabele ya Congo ekotikala ya Congo. Oloyaka na Londres olobi na bakongolais ke banyamulenge bazali bakongolais. Oyokaka soni o ba peuple congolais o bayaka koyamba yo po biso toyaki koprotester contre yo bayebisi biso bato wana bazalaka bandeko na biso te mpe bakotikala bandeko na biso te. Tozali korapele yo muke toyebi kovandaki na Belgique awa bande koteka bapiza na yo oyebi ndenge Belgique fonctionnaka mpe oyebi combien de bakongolais baza na mboka ya Belgique oyebi pa combien de congolais baza bapasseport belge. Est-ce que so oyoka mokolo moko bakongolais baza koreklame matonge ou bien so oyoka mokolo moko bakongolais baza koreklame madu ou bien so oyoka mokolo moko bakongolais baza kodeklare inverse. Yango barwandais obaki na mboka na biso soki bakomaki bakongolais wana ezali kosengama na manduki te ezali mpe kosengama collectivement te nationalité esengamaka individuellement. Bino nyonso boye na mboka ya Congo toyambi bino na motema moko me likambo ya mabele nde tokotika te. Munoko oyo biso nyonso tolobaka na mboka na biso soko ozali musonge olobaka kisonge soko ozali muluba olobaka chiluba soko ozali musakata olobaka kisakata. Me oyo boyeli biso lelo ke tokoloba kinyarwanda na mboka na biso o kimulenge na mboka na biso tokondimaka yango ata mokolo moko te.
kimunoko wana eza na mboka na biso te mpe ekozalaka na mboka na biso te Chilombo olinga te ozali na contrat na peuple congolais olinga te okokende Chilombo ozongisi biso babarbele lisusu na Bruxelles Chilombo ozongisi biso lisusu na nzela esika tokomaki pembeni ya kotindika Hippolyte Kanambe yo oyo pesi Hippolyte Kanambe abeki mpo na 20% otambolaka na batapi rouge na yo tozali koyebisa yo ke biso bapeuple congolais tokozala déterminé à jamais ata 1 mètre ata centimètre moko te ya mabele ya mboka na biso tokotika mpo na barwandais nada ondoki wa mamandika balobi ba nada toyebisi bino ke Congo ekotikala moko mpe indivisible bolinga te tokozala Congo liboke moko Congo liboke moko Congo liboke moko Congo liboke moko Chilombo bandeko balobi Congo liboke moko mpe tokotikala moko tozali na tribalisme te tozali koboya bandeko te tozali nde koboya mabele ya Congo oteka Chilombo wa Kanambe tozali koyebisa oke mabele ya Congo ekotekamaka ta mokolo moko te tozali kosenga mpe na bandeko congolais bazali awa botya miso makasi na Tanganyika mosusu ya minene ezali kozela biso ezali Tanganyika esika wapi bakende kotya Zoe Kabila mwana Christopher na Marceline batusi Rwandais kuna bozala mayele boyebaka apres minembwe tozala bombe oyo ezali kozela biso bino bandeko bozali awa nakanisaki tozalaki na mwa likanisi moko totiango ensemble tolingi tosenga siti ya X-Men awa liboso ya ambassade esika wapi tokolala jour et nuit ingeta bazala misala bakei bo bazala misala te batikali journée mobimba awa biso batokouta mosala toyeko remplace bango comme ça biso tokozala awa journée mobimba tokoyemba tokosala awa nakanisi babisa oyo bazali kovanda awa bakozala mal à l'aise ingeta nalobi lisusu boye nakanisaki tosololaki na bandeko tozali na likanisi moko ya moke oyo ekoki kotitika biso mwa mosika tozali kosenga sitting awa sitting oyo tozali kosenga lingi koloba tolingi tosala sitting jour et nuit pendant une semaine lokola matanga voilà tokosala une semaine awa liboso ya ambassade tozali kosengela papa Patrick Chibangu bapesa biso place me toza liboso ya ambassade ingeta bapesa biso passade awa te me toza liboso ya ambassade mpona koampeshe bato baya kosala ingeta awa te biso okoza liboso ya ambassade ingeta problème eza te babalisa repete tozali na likanisi ya kosenga sitting pendant une semaine 7 jours na mbo eza koya bandeko oyo bazali na misala bakokende misala na ntongo bandeko bazala na possibilité ata 3 personnes 4 personnes bazala ntango wana biso bato koluka mosala toye toremplace bango tozali kosala rotation pendant une semaine mpo totia bango te mal à l'aise ingeta tokodéclare 12 millions de morts na biso chaque jour ndenge wana soki eza likanisi ya malamu bokomona bavideo ekomaka na bainternet nakanisi biso oyo tozali bami na bafacebook na bawhatsapp bokomona message ekopasi antoka na kosenga to répondre même ata groupe oyo tozali awa nombre oyo tozali awa soki toasege pendant une semaine awa makele tozali kosala jour et nuit bakozwa solution moke ingeta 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 iolela mama iolela mama iolela mama bilongi na bango compliqué sokomoni amungu sokomoni kamere sokomoni bimakara bilongi na bango ya fali iolela mama iolela mama iolela mama bilongi na bango ya famille sokomoni katumbi sokomoni mbemba sokomoni mozito mayele na bango compliqué iolela mama iolela mama iolela mama mayele na bango compliqué sokomoni mbemba sokomoni moise sokomoni mozito bilongi na bango compliqué iolela mama iolela mama iolela maloba bilongi na bango compliqué sokomoni kamere
sokomoni bilongi na bango ya fami iolela mama iolela mama iolela mama bilongi na bango ya fami ingeta ebengana mobutu ebengana barwandi ebongoyo chilombo mwana oyo ebengana barwandi ebengana bakani na détermination na biso pona kobundela mabele na biso toyaki awa pona toyebisa Félix Tshilombo na gouvernement na bango ya occupation minembo ekotikalaka ya bakongolais tokosede te tokobunda jusqu'à la libération mais toza kosenga na peuple congolais conscience na biso patriotique nationale esengeli emata lisusu makasi tangu esengeli to se mobiliser tozalaka ebele mpona kobundela mabele na biso espoir eza lisusu epai ba politicien te eza lisusu combattant te ezali yo pe peuple congolais tobundela mabele na biso mbala ya nsima toya ebele mpona kobundela mboka na biso message na biso ezali mpenza wana koyebisa peuple congolais topesa bayini na biso occasion te mpona ete bango barwandais basepela batuti basepela balobaka minembo eza mabele na bango esengeli tolakisa ezala bapapa ezala bamama ezala bana bakoko boteya bana ya bana na bino parce que l'avenir de notre pays appartient à la génération, disons à la jeunesse. Alors cette jeunesse, elle doit avoir la connaissance parfaite ya mabele ya mboka na biso pona base à la mobiliser davantage. Lumumba akufaki pona biso, bato ebele babundaki pona biso, Kimbangu abundaki pona biso. Alors la jeunesse congolaise, elle doit se mobiliser davantage pona kobundela mabele na biso. Biso tozali wana tokotika te jusqu'à la libération. Notre victoire est légitime. Ingeta.